Bon, ngai nayebisa bato, nayebisa bato déjà banda kala ke omoi bamiziki ya nyonso, baorchestre wana, même ya ye nani wana, Hervé Mandwenge, ekufa. Oyo lisusu ya nani ekokufa, Tatine Eveline, nayebisa ye bino, orchestre wana ekufa, orchestre ya kuna Kabeya ekokufa. Donc eza nango bongo, esenga efo ezala bo mpo eza nango na assurance te, eza baodistraire na bango public. Motema mabe ya na richesse moko so eza na Congo, ki motema mabe. Ntango omona mpena moninga mpena areprésente drapeau ya mboka valablement na bafaçon wana, ese yo kolo critique, ata so abimi deuxième, fo obetele maboko boyo. Serge Mandwenga, sele yo obima kanisa yo kuta okontako comme musicien te, mpo ya musique de esila nango. Yo omoni balobaka l'ingratitude ete condamnable. Omoni moto lokola asele yo, première disque ne oyo abimisaka ne atiaka pou de pouce eya président na biso Mobutu. Combien de fois tomoni ye kuna na bastudio na biso, asenga mbongo ya carburant, asenga mbongo ya séance, mpe président ayeda ye, ayemba mpe ntina disque lomo te. Disque ne esimbaka nzoto na nzoto, oyebi te, esimbaka. So ntango asalaki ingratitude, badisque elandi na nsima fiasco. Générique affaire egolo ebeti, ebimi, boyokangoki mpe ebeti. Ebeteli wapi? Ebeta nde nini? Ozwi ndoki, otie na clip mwana lokola Adeba, amunoko lokola kaleso esili élastique, otie na clip. Ese clip ndenge wana, générique ndenge wana esimba na Congo? Normal, ofatia Adeba na clip mpo bango mbale baya minoko ndenge moko. Yango esimbi te selon bino? Bango so minoko minene. Yango mpo na bino bobi esimbi te, ebeti te selon? Oh, mais biso toloba, biso toloba te. Bar kutu asali Putuville awa ezoyokana te. Obo sikoyo wapi baotya na mambo mindele bamesana obina, tout le monde danse la folie. Karine Mokonzi la baronne na Fally Ipupa bawelaka nini? Mpo akoma obenga ye te, kombo na ye Karine Mokonzi. Karine Banduta, mwasi aza na nduta na biso. Mpe nde tomonelaka Karine lokola ye azalaka na lupango na bomone omeza ye ti. Ake koluka sa featuring na Mg 30, omoi teka abungisi Mg 30 mpo mwaki oza na mwana mwasi. Mg 30 mpe nazali na mwa makambo na ye, featuring kana alali. Kuna kobete nzembo nayebi so awa mpe déjà nde eza boye. Bato babi kutu tolingi ata na baradio kapi, tolingi Mg 30 te. Yombo mwa mobali wana auti osala mpe su featuring moko boye na camarade ne mo bamelaka bangi na ndako ne wana, tantine Eveline, voisin ya Pain Victoire. Leader ya mokuse wana, leader ya mokuse aza ata ya dokolosi. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango, ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. Congofrance.com. Merci fidèle internet, merci na bandeko nyonso basabona, merci na bato nyonso bamesana kolanda www.congofrance-télévision.com. Donc lelo tokobeta lisolo moko boye ya bamusicien. Barancune ezalaka ebele, toyokaki, toyokaki tellement. Boyebi ke biso tozwaka bainformation na source, topréféraka tosala yango to tosolola yango na bato en personne sur plateau. Tokoyambela bino bana ma à l'aise. Lelo tobeta no lisolo yango ndenge ezalaka kaka. Babi Fally, Fally akendaki kuna mpo makambo ya trophée azwi te. Davido moto azwi yango, ecréer rancune makasi. Bercy mpe ye wana abimaki, ntango abimi na prison abengaki président na bango. Donc tokoyoka yango kaka awa, tolanda. Quant à moi, je dis merci, bonjour à mon boss, boss José Didi Dipumba depuis la France que je salue. Je dis bonjour à mon autre moi, Fabrice, Fabrice Mbongo depuis les USA. Vous n'êtes pas des Omer Chilumba Munanga toswa na makasi Gradi Makese depuis la France, y a pas de comme tout moi moi kota ngai Western koleka ba mibali Josia Jotiana Binzumba depuis les USA ya yo yango wana. Merci ba fidèle na nga nyonso téléspectateur. To continuer no toza na bango a na plateau. Je dis bonjour. Ouais, bonjour la Cortis. Donc babenga bino mikolo ba uja na bana poto to obalanda nga na senga nanu na babone pena ya Congo France ya vie na ya chaîne ya vie na biso Didi Kukumba. Botalaka ba émission pena te otali kaka mwa ntango bokende osokolo otiki. Faut aussi ces émission ntina suka mpona pena ekotila bango mpe mwa bavie esalaka mwa bien. Mpe mbote susu na président na ngai Fally Ipupa El Rey Margo, donc motema nana ketchup, main rouge. Main rouge. Bonjour ndeko, boni santé, oza bien? Bien mama Kando, moni prince de normal toloba Jino Liaki wana, CG, directeur ya makambo nyonso ya staff nde tozalaka toujours. Babonjour ebele pa Erei Marco Mobutu, ye tobengaki Mobutu mpo ye aleki champion d'Afrique moko oyo azangai na richesse. Moko azangai na richesse ya Congo, kombo tobenge mikolo yango wana. Donc to topatrouille mpena richesse moko ezangaki na mboka na biso, nani? Fally. Fally Ipupa, vraiment merci Fally Ipupa. Babi richesse na biso, tobeta na lisolo yango. Babi disque eza ndenge nini? Mouvement ezokende ndenge nini? Bomarche ndenge nini? Toyeba no évolution santé ndenge nini bozo évolue kuna na bamusicien na bino, na badanseur ainsi ke na président na bino. Mais toi, dans un disque international sur le marché, ezobete, cartonné partout au monde. Tino Eyo cartonné. Or bomona na kini awa, orchestre ni voyage ya koleka F Victime eza te. Biso ne tobimabima Uganda, Cameroun, kala mingi te, kutu toke Canada awa. Donc disque pena, donc et se comporter bien, bana poto, bana Asie, Amérique, Afrique, donc partout au monde, donc basavourer pena disque. Savourer vraiment disque. Est-ce que comment est-ce que boza ko se comporter d'abord dans groupe avant to kota na mozindo, hein? Entre bino boza na ko se comporter ndenge nini? Nde avant bo bimisa eloko, bo bike non, eloko to biso moto savouron to ke eza bien. Bana kin bo yamba ngo ndenge nini? Bana kin bo zongo ndeni? Est-ce que bozala ka soso bo bimisa eloko, eloko la fo beta ou soit boza pe na mwa ba doute? Oh, mais oza ba doute ndeni yo ti osala makambo boye, osala na Congo, na Congo France. Ah, yo yebi te ke ndo nde eza boye, makambo nyonso osala efo esimba. Yo osala makambo po esimba te, wana se okomi l'échec. Comprend mutu nyonso asalaka. So ya lefe na kati ya maloba te, oyo lobi na président na biso, omoni ba chant oyo toyobimisa ya disque oyo ebima ya turo. Donc faut po sala ba nzembo ya ndenge wana oyo ye moko aloba, faut ozalaka magicien. Faut ozalaka magicien. Faut ozala na kisi ya makasi. Donc nayebi si oyo eza nzembo moko okofanda boye, oyoki yango kati na yo moko, okoti sous douche, oki osukola. Oh. Eza propre. Oh, yo pa, yo vraiment que ozo ko affirmer biso eza kisi. Oh, nazoyebisa yo na obi ke kisi nanu te, tozoloba ndenge eza koyeba mosala. Donc mosala eleki makasi. Michael Jackson ewa bandosa babilo na pile pile, bato bamonaka pile, ba mindele bazoseka. Pour akisi. Eh, bamona nde ba jouer, mais or ke pende eza nini, ba réalité yango wana, musique eleki makasi. Ye so mwa moto aleka Michael Jackson. Siko Fally aza Michael d'Afrique. Comprendre? Fally aza Michael d'Afrique. Eh, makambo ya trophée donc. Donc il fallait akende kuna azwi trophée te. Davido moto azwaki yango, mais bino bozalaki sûr et certain que nani Fally Ipupa moto azwa. Bo, donc bato balobaki. Boyokaki yango mpe na matoi. Po bino ekozanga te, boyokaki yango kaka. Boyamba ya message yango ndeni. En plus esali bino ndeni ke Fally azwa trophée wana te. Davido moto azwa yango. Te, mais la Po aza mpe congolais na africain. La cortise na biso, biso esali biso non bien, esali biso plaisir pa komona un artiste congolais comme atina niveau wana devant ba américain, ba nani, ba namoni communauté anglaise. Bon, pena ba fotaka mingi biso awa pena ba congolais yo mo yebi kaka fiasco ndenge ezalaki, jalousie pe belé belé, mais bon pena bala na boyokani bolingo. Yo za jalousie te ka jalousie. Mais jalousie yango wana pas to bomona da fallait zo bimisa ba disque international, bon mais ba bandi mara te. Oh te boye ba kimia comme ba bo ba UPM ba me belé belé. Wana pena do loin de là makambo wana président na biso ki pa biloko wana te, mais a jeune mo fo betele maboko sopele ba fleur table à niveau komi. Na na kati ete na obi boye, hein. Totalaka même na ba Coupe du monde, tout le monde a buteur, premier buteur azali na deuxième buteur. Ozo comprendre? Na mondial tout le monde yango. Ezate bato soko fo babima ba premier ba buteur bango nyonso. Mais bino botia munoko ye kaka ye kaka, Eh, bwaki sûr. To tia munoko abimi deuxième buteur yango eloko nazo yebisa. Deuxième buteur yango to sepela abimi deuxième buteur yango to sepela to betele ba maboko. Maboko pe supo na Davido pa wana baleka presse na biso. Oh, baleka presse na bino bi. Wana so maboko bobeteli ka ye to bobeteli vraiment ke Congo ba ninga ba mise ba ndimi ke oui akomaki quand même. Mais mutu alati be mutu mutu a présenter bendele na biso valablement ya mboka na biso oyo Congo na ba mboka wana ya Fally. Donc faut betele maboko. Faut betele maboko. Yango pa tourner film. Eh, oh, film écoute, oh, film c'est si là qui m'a nyonso déjà banda. Tellement ya zap, il faut après représenter ka Congo na musique, na film qui artiste era Tony. Partout, mais Zela non. La cortise obelo mongo et être capital obi nanyo artiste nanyo acteur à film. Ah, c'est qui encore les noms? Ah, bon, et ya kaka. Asala film, abeta pe musique, Oui, donc, pas ya landi. normal. Te ya landi te. Omoni, omoni faut ozwaka ba exemple eza valable, oyo eza bien. Est-ce que yo omona mutu moko alia nie, okolanda exemple ndenge wana? Même pas. Mais surtout, donc, c'est que tu peux savoir ba musicien mususu raison, ya linga koza minga la congolaise, te alinga mingi kokopi makambo ya libanda parce que boye yoka na biso soko osanga na bato ya ba Congo okoma na mentalité ya ba Congo. Ya Bandundu okomi na mentalité ya Bandundu. Ya sanganaka na ba américain. Ah, Ah, mentalité eh, ya ba yango eza na rêve, ah, ya rêve na eza kaka ba star, mais au faut rêver bato oyo baleki yo. Ya rêvera net bato lokwa ba, au moins net ba R. Kelly. Ozo comprendre? Est-ce que mona ba musicien mosusu bakende osenga basala featuring na R. Kelly andimango? Otala oyemba nini munoko wana ya loba oyebi yango to koyemba ba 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 okoma baba kuno nde mutu asanga se mwambila. Eh? Oh. Oh. Vraiment, comprenez, c'est l'ambiance, c'est l'ambiance de plateau. C'est l'ambiance de plateau. Bon, mais ça, on a biso ka bon, on la plateau, c'est un arabe. Sco, toi, qui fallait a raté. A raté trophée wana. Bamisi ebele balobeli yango ntina bapoto arate, atiaki monoko makasi. Ntango bino boyoka ye message, nesala ya bino ndeni mpo arataki yango? Nayebi misia liboso oyo ozoloba wana eza moteki pétrole wana. Nayesa bino ti babotola ye fo nyonso ya pétrole, nazongisaki ye lisusu akomolokota bapome na poto mpo mosala napesi esika yango wana 700 km ya pome ofa lokota, comprendre? Oh. Année moko eza na 1 km, donc po azonga kini ofasa 700 700 mois po aya kini. Donc vi na ye ayebi te mokolo akoyaka na kini, ndako na ye awa atya motu azwa garantie 700 mois, ayesa ete etikalaka ya yo, me epesanga mbongo, me ngai nakoyaka lisusu te. Ozo comprendre? Donc bacomplexe lokola bamisia na misia ke auta foyer naye te, so abima déjà foyer mpo tosengelaki epa mindele abima foyer, matama eleki, esopani makasi. Hein? Matama eleki minene makasi, yango tosengelaki ye babimise foyer, azonga abanda tosala na bilanga bapome kuna. Oh. Yo sikoyo koloba ye na kati ya makambo. Kasi bamisia bacomplexe, yo moko oyebi bango te. Ela Cortis. Oh. Serge Mandwenga, moteki pétrole, papa na kufa, bayo reconnaître ye na famille ya papa na bango na age ya 45 aso 52 ans. Donc c'est papa na ye ayotala, ah, mwana oyo azwanga kaka na makiki, ye azwaka papa bao na makiki. Oh. Elo esala confusion na famille yango wana. Yango. Bon, Début la Cortis, nayebisaki yo baartiste congolais bana eloko moko oyo vie na biso Félix Wazekwa aloba jete sali apasa place, azali motema mabe ya na richesse moko so eza na Congo ki motema mabe. Ntango omona mpena moninga mpena areprésente drapeau ya mboka valablement na bafaçon wana, ese yo koyo critique ata so abimi deuxième, fo obetele maboko boyo. Serge Mandwenga sele yo obima kanisa yo kuta okontako comme musicien te, mpo ya musique de esila nango yo. Basuka ye. Omeza ye te. Ake koluka sa featuring na mg 30, omoi teka abungisi mg 30. Eh? Mpo mwaki oza na mwana mwasi. Mg 30 mpe nazali na mwa makambo na ye featuring kana. Bayokana. Alali. Kuna kobete nzembo nayebisi yo awa mpe deja nde eza boye, bato babi kutu tolingi ata na baradio kapi tolingi mg 30 te. Yombo moko mwa mobali wana auti osala mpe su featuring moko boye na camarade ne mo bamelaka bangi na ndako ne wana, tantine Eveline, voisin ya Pain Leader Victoire. ya mokuse wana, leader ya mokuse aza na ta ya dokolosi. Soki toyeba no lisolo, soki osele yo mpe na Fally mpo mpe bawelaka nini, bango nyonso bana bandali, bana mabele moko. Bakowelela eloko te. Yo ozoloba mabe, bawela eza lokola selo na ngai, ngai naleki selo na mbongo, selo awela na ngai nini? Oh oh. Mpo ngai naza mwana mosala ya Fally, sikoyo ngai naleki selo na mbongo. Selo akolata biloko ya boye na Kinshasa, botika omone boye alata lipapa, ye alata limao 35, nakonga olata 56. Ozo papa nde mona vie na biso ladi. Ladi esobo ase oyo ajouelaka ya na sens. Ya, moto ya ndenge wana kolobaki oyo ye na Fally bawelani oyo ekomi kicomédien. Ya. Ye na Fally bawelaka nde eza kicomédien. Eza nango kaka bacongolais bayebani, ntango mosusu mpe eza nango kaka baotia bino bamangungu, mais ntango mosusu baesika mo bayokana. Osala na moto ya mbongo, osala mangungu na moto ya mbongo. Yo soki ozo affirme ke Fally aleki selo na mbongo? Ai, apusani kute, ngai naleki, eta ngai nalobi ngai naleki ye. Yo leki? Ngai naleki ye. Ok. Oyebi C'est le langage que na toi. Kati otela Cortis, oyebi bamilie nini mapango ya Fally ezali, mais so bayebi so milie oyo lupango ya siele oyo akimelaki atia locataire ya 700 mwa wana na nsima na eza wenze eloko akimaki pamba to ekoma ekopola chaque ntongo akobima madesu mbisa kokauka pondu. Donc yango wana omonaka no matoyi ekomaki etufe misa tofina bakotraite na poto poto mpaka nti lokola asaki kuna mama abongi. Akofanda Foyer. bon va kuna. Koto Pain Victoire ezala epa moninga na ye oyo amokuse wana, ake lisusu kuna epa moninga na ya mokuse wana, kuna esu solo ya mapa na ye so voisin Pain Victoire elingi eboma ye. Auti ozongisa bana ne poto, mwana auti poto akosupporte charge ya solo ya mapa te. Vraiment, eh, vous êtes chaud. Vraiment, babenga bino bana mal à l'aise. Vous êtes vraiment mal à l'aise. Nga kuna bakisa bino mal à la tête. Basoda ya bord moko. Mal à l'aise, mal à la tête. Nga pa wana bakiseli bino, le cela n'engage que moi. Lelo sikoyo Bercy Mwana aza libéré na justice na biso congolais, respect belé babimisi. Mais toyoka ipe Bercy Mwana er abimi abenge président na bino. Vous réagissez ndeni? Te, bon, omoni Mobutu président na biso Elmara aza pena calendrier ne eza trop saturé. Mo ntango Bercy abengaki azwaki président na biso te, mais adekere kaka na ye. L'essentiel ke non, mwana mai ade ya libanda asalaka bulone ndenge azosalaki impolitesse te, bafleur ebele mpona Ce qu'il fallait boxer. Fallait boxer par rapport à quoi? Est-ce qu'il fallait boxer moto lokola Bercy? En boxe na sens que talaka kati biso toza mwa boye, pas mwa boye. Eh, hello. Non, bien, est-ce que yo yeba no vie ya Fally eza vie ya rancune te? Fally vivre na vie ya rancune te, hein? Est-ce que bayoka na selo te? Te, soki bazoyoka, yo yebi bolamu oyo Fally asala na vie ya Serge Mandwenga. Hein? Oyebi bolamu musicien na ya comprendre na kokufa na matadi likolo ya dollarene eza te osombela ye. Oh là. Balingi bakanga ye, afali afutela ye bambongo bamakambo nyonso nyonso make kuna ke owanga na ye. Ozo comprendre moto ya ndenge wana ozala ne kaka yo osala moto ya bolamu, osali ye bolamu, mais Bible elobaki na kati otela cortis na ngai nabakisa lisusu boye. Omoni balobaka l'ingratitude ete condamnable. Omoni moto lokola Celeo, première disque ne oyo abimisaka ne atiaka ye pou de pouce eya président na biso Mobutu. Combien de fois tomoni ye kuna na bastudio na biso, asenga mbongo ya carburant, asenga mbongo ya séance, mpe président ayeda ye, ayemba mpe ntina disque. Omoni te disque wana esimbaka nzoto na nzoto, oyebi te esimbaka. So ntango asalaki ingratitude, badisque elandi na nsima fiasco. Fiasco vraiment. Au Congo, tout le monde a on aura trop vie. En étant bino, en étant ce que bino nanu, avant tozonga makambo wana, esalela bino nde nini koyoka que lelo ni Bercy mona bimi, lelo héritier na Ferre Gola baoyokana te? Pourquoi? Parce que Bercy mona azalaki libéré kaka mpo azalaki libéré te, kaka parce que Bercy mona azalaki na groupe ya Ferre Gola. Ntango boyokaki yango, avis na bino kozala? Bon, ngai nayebisa bato, nayebisa bato déjà banda kala ke omoi bamiziki ya nyonso, baorchestre wana, même ya ye nani wana Hervé Mandwenge ekufa, oyo lisusu ya nani ekokufa, Tatine Eveline, nayebisa ye bino orchestre wana ekufa, orchestre ya kuna Kabeya ekokufa. Donc eza nango bongo, esenga efo ezala bo mpo eza nango na assurance te, eza baodistraire na bango public. Toloba ni générique yango déjà ebimi awa. Eh, septième jour yango so huitième jour ozoyoka yango même na radio Kapi, baolinga makele na te, eza koedéranger public. Non, bien, omoni lokola babiloko wana o Bercy mwana bimi, o tantine Eveline, o Kabeya, soi disant Kabeya mo boye, ezosala bango soki bandengo mo wana. Nayebi so wana bango tu ba bamisia mike, toyebaki esukela bango kaka bongo mpona ba bamisia moko mpena ya mike, fo badistara bongo pa moso. Omoni animateur moko boye na Congo ayebani, akoti ne prison, abimi, ok, baorchestre mobimba ebeta maboko. Mais oyo so ekomi oyo akoma owelela, oyo akoma owelela, oyo boye boye, bato balukaka babase baactualité na basima mokongo ya bato mpo bango mo bana basuccès te. Oh, voilà, bango bana basuccès te. Siko générique ya Ferre Gola ebeti, ebimi, boyokangoki mpe ke ebeti? Ebeteli wapi? Ebeta nde nini? Ozwi ndoki, otie na clip mwana lokola Adeba, amunoko lokola kaleso esili élastique, otie na clip. Ese clip ya ndenge wana mpe na générique ya ndenge wana esimba na Congo? Normal, ofatia Adeba na clip mpo bango mbale baya minoko ndenge moko. Eh? Yango Leader esimbi te azoyeba selon te bino. Bango so minoko minene. Yango mpo na bino bobi esimbi te, ebeti te selon Oh, bino. Mais biso toloba, biso toloba te, bankutu asalité Putuville awa ezoyokana te. Obo sikoyo wapi botyo na mambo mindele bamesana obina, tout le monde danse la folie. Vous êtes vraiment mal à l'aise, hein, mal à l'aise, mal à la tête. Quant à moi, je continue cette émission en disant encore bonjour et merci à ma maman chérie, Anto Kayoa, que j'aime beaucoup, Babi policière, OPJ Nangai, Gradi Kalonge, tu es ici, il n'y a pas deux, nous sommes que deux dans cette famille, notre petit royaume, notre petit royaume, s'il vous plaît. Merci encore à mon boss, José Didi Dipumba. Toujours continuer qu'à émission, yo. Toujours poursuivre na ba question. Mais la Cortis, yebisa mpe fe na biso Didi Kukumba mbote na ebele, akipe mpe baleki na ye mpo na omoni Congo France ezala mpena chaîne na biso oyo tolingaka mingi, ezala mpena Congo France, tomonaka vie. Bon, toyebi te aka vie na biso toaka deke. Toloba eloko te, mais yo moso volonté no mpenza esali obika te. Ah, mal à l'aise bwa bato moi to bango baoluka biso tosala na bango bémission, torespectaka mpo toyebi ke eza chaîne ya ve na biso ndo moi toyaka tosalaka. Donc ve sala mo eloko moko boye esala biso mwa bien. Eya te lokola bakonzi ya bachaîne mosusu azosala mo eloko moko, batinda bino tiki ntsaku kuna na Matete, vraiment ata yo moko. Oh, le message est passé. Le boss José Didi Dipumba est compréhensif. Le message est passé. Donc voilà, lelo pe toyoki makambo. Makambo comme sous que papa chéri JB Mpiana azali Maradona. Ken Mpiana osala en mission. O benge nani Maradona. Est-ce que vraiment papa chéri aza mutu mo bako benge Maradona na musique na biso ya Congo? Te, la Cortis, omoni eloko wana, bavie na biso lokola bamokolo ba bavie na biso ya Bandal mpe bahonora pena, donc deke bahonora drapeau na biso ya mboka libanda, donc ba bato moko ya koboya te. Omoni so lokola Ken Mpiana abengi papa chéri Maradona, ya na ndenge mabe te, mo fo otala bavaleur mo Maradona, oyoki Maradona apesa Maradona. Lelo mpona ya Maradona. No bien, la Cortis, oyebi ke bakombo lokola bamaradona eleki lokola kombo, eleki lokola bakombo lokola bapays. Yoka nanu papa Tore Malembe ya leve na kati oyo te yaya. Omoni bakombo lokola ba Maradona eleki kombo lokola Argentine na valeur. Moto mosusu akoyeba na mboka Argentine te, mais ayebi Maradona. Mo Maradona apesa Coupe du monde na Argentine. Omoni so babengi papa chéri Maradona, nga namona yango bien te. Namona yango, namona yango mabe te mpona ya babiloko moko boye. Moni papa chéri ndenge abongo mo ba abeta bamartyr, abeta bapalais du peuple na époque na bango. So abenge Maradona ya na ndenge mabe te. Lokola lelo tokobenga mpe Fally na biso Messi, tokobenga mpe Fally na biso Cristiano. Wana obiki yango la cortise na minute oyo babenga bino bawujana. Est ce que ya mabe mpo bino nde bwana makambo na ndenge mabe te? Bapapa chéri ba bamusicien moko boye, donc nde bavalorisa Congo na biso na mama miziki. Yaka ba exemple asufa yango, baprésident na biso ba el ba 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 El Mara baalanda ye na ndenge mabe te, ya na ndenge mabe te. Papa chéri Maradona, Maradona ya grand combo. Kombo moko ya valeur. Et bon, papa chéri na Fally Ipupa bawela nini? Te, papa chéri na Fally Ipupa bawela nini? Wana leki ne Fally, leki na ye. Omoni, yoka na esabino, omoni baémission oyo nde ezocréer bapolémique. Ozo comprendre, bino nde bocréer bapolémique. Papa chéri na Fally bawela nini? Papa chéri aza mokolo mambu. Papa chéri asali na musique, Fally no asali yango te. Mambu mpe Fally osala yango, papa chéri no asali yango te. Ozo comprendre? Donc eza eloko ya okende na ndenge ya logique, na ndenge moko teke oyo ya polémique. Ozo comprendre? Yo yebi te ke no la cortise, papa chéri abeta stade de martyr, courant eza te, mai eza te, transport pasi, masala plein. Ofali no abeta te. Lo Fally ayembi na air ke elive na biso Rambo, totya na ove na biso Rambo ayemba te. JB, papa chéri ayemba te. Fe na biso Ntsoni ayemba te. Donc ye nango grave te. Oyo bayaya basalaki so, baleki basali te. Première fois biso tomona musicien aya na cheval na palais du peuple to na tracteur, eza vie na biso Ngiama, vie na biso le roi de la forêt Igwe, hein? Félicitation mpo na vie na biso na mamu nyonso asala yango. Mwe tobeteli maboko. So abengi papa chéri Maradona, ye na ndenge mabe te. Po Maradona so obwaki ye na terrain, omona teno tv abeta bale mpe achabi. Nde mona bapapa chéri okotia na kermesse moko quelque, okotia na Fikine, akobeta plein. Ana kermesse ya Bandal a aza félicité, bato tu bafélicité papa chéri ti 7h30. Par rapport a bamusicien mosusu baliaki ba 6 000 dollars, bato bakoka kobeta te, basengi bakitila bango billet. Soki livretor abeti so 5 minutes apamba, a o instrument ebebi, ofo. Alia mbongo ya bato kuna ti sikoyo. Bato ya kermesse wana bazoluka ya historie, il faut azongisa mbongo na bango. Bona moto abeti kutu akiti podium, akiti podium heure nini? 7 h, donc 7 h 30 papa chéri akiti podium. To basalaki mpe Maradona eza na sens moko ya mabe te. Na ndenge mabe te. Maradona eza joueur ya monene, biso nyonso toyebi. Lelo tokoma omona bajoueur na biso ya kala baopesaka bajoueur na biso nini, neti bajoueur na biso lokola bayani Bangala, bapesa bakombo Tiako Silva. Est ce que Yani Bangala kobeta bale neti Tiako Silva? Mais aza kocopier ebeteli ya Tiako Silva, yango babengaka ye Tiako Silva. Ocomprendre? Ah. Ebo lelo Karine Mokonzi, Karine Mokonzi la baronne na Fally Ipupa bawelaka nini? Mpo akoma obenga ye te, kombo na ye Karine Mokonzi. Karine Banduta, mwasi aza na nduta na biso. Mpe nde tomonelaka Karine lokola ye azalaka na lupango na bomoni mwa lupango na bino na ngambo, bavoisin baza kuna. Yoka na lokola ye na kibomwana ne akotaka mpa bavoisin, balesaka eloko. Omona te comportement ye nde aza mwa mwasi mobimba, azanga likolo ya droite, nyonso ezala gauche gauche. So opesa sapatu mibale olata, baya alataka likolo moko oyo ekoka elatama te. Nduta lokola terasi ya Paul Gom. Donc mutu mobimba position toyebaka te. Ere mo tomoni ye pa Robino, ere mo tomoni ye pa Fabrigas, ere mo tomoni ye pa Kabeya, donc toyeba te ye au juste. Herveline wana, tantine Eveline. Kasi Karine Mokonzi abengaka Fally tantine Fani. Babebani, tokotala koto ya osala nini, akokende. Abenga Fally nani? Abenga tantine Fani. Eza nde boyoka yango, bino boyoka yango te. Te, nga nayoka yango te. Nalabana ntango oyoka babiloko wana te. Nazalaka na omona ndenge nduta Karine. Omoni neti ngai, nga mpenza naloba yango mpenza wana makisa bamo te. Neti papa na biso oyo abota nga na Fally, so baobunda na okanga papa so maboko, Fally abeta ye. Ela. Nazoyebi biso ya solo, père na nga oyo aboti nga, so baobunda na Fally, so baobi babundaka lelo, na okanga papa so maboko, Fally beta ye nde olingi. Après na oya siko koreconnaître na nsima ke nasale, nazwi malédiction waku, naza na posa yango te. Mais wana déjà Fally abeti ye. Nyonso wana kaka mpona Karine, Karine Banduta, Karine nyonso, Karine, Karine. Donc wana ezalaki avi na bino. Omoni te ntango asalisaka tantine Eveline makambo buzoba, soki alango tantine Eveline asukaki wapi? Na kasho. Na kasho. Ozo comprendre? Grand mopa okwata kora songi ya mbeli, babeta yango likofi te. Atali yo puku na ngai ya okota na ndako na yo mpo oyeba koma obenge bongo puku na ngai akota, so babenge puku na bamemi mbama na kati ya ndako. Wana nde bazwela ye bandako. Wana kasho. Mpe Mpe la Cortis, président na biso ayate lokola président moko boye, bavoyage na bamusicien, bakangi bagage, olati elamba musicien, Matadi aloba aloba te. Sikoyo ata yo moko vraiment. Eza gaffe, eh? Eza gaffe. Aloba aloba, tobengani mwana bato. Oh là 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 là. Vraiment, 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 toshité. Non, moi, dans la caméra, bah, ça n'a signe. Bah, mot de la fin, na bino. Vraiment, le réel plaisir était pour moi. Ya oyamba bino, ya otia sur l'émission, ya faire passer message, ya découvrir, puis maramusu, na bino, na biso, ah, ensemble. Et l'on a bah, téléspectateurs na bino. Hein, to comme na souka, vraiment, to comme da koshité, caméra, ils ont signalé nga déjà. Lelo mal à l'aise, na moni bino awa. Soki bokoki koyebisa biso lelo na bamusicien na biso oyo ya Congo, tobandi na bamusicien mibale, botangela kaka mibale oyo baosala succès na Congo, bino mo boreconnaître na Congo. Naobi totanga musicien mibale oyo baosala succès nde nini? Mpo na ngai, nayebi motu oyo aobeta koleka mokili. Ngai naobi mokili, naobi teke o nini, naobi mokili, monde entier. Moto aobeta koleka bato nyonso eza Fally Ipupa, Erei Marco, ocomprend? Ya mibale, ah, le roi de la forêt, Zenga Luketo. Igwe. Ebongo toki na ba chroniqueuse. Eh, bon. Ya basi na ba internet, tote mibale ka ya basi oyo bino mo Ka ya basi mibale. Mibale oyo bayambaka bino bien, bosantake basala mosala na bango bien, mpona bachien na bien, okotangela biso banaye? Obi ya liboso na nani? Dege na lela na nga la Cortis mpe na Bujana anga ya Merci. liboso na yo moko. Ya mibale, so natali mpona kozala ingrat te, namona mpe moko asala na fimbu na fimbu boye, Fifi Siwa. Siwa, ah, merci. Akotaka nga bino bana monongo na bosala mosala na bino valablement ke bamisusu kofinga, kolakisa mitakala banduta na yo Karine, tomona yango, ce n'est pas bien. Na bana mibale. Na bana mibale. Chroniqueur nyonso ni Na bana mibale. Mibale kaka. Mibale kaka. Ah, mais so natali boye, natano na Afrique Info, velanga Frank Steman, je te salue pas ça. Oyo ya Alain Dynamo, moto acontrôle be na Belgique. Ya mibale na ozwa Muna Mondongo, oyebi jana na Muna azala ne mokuse, mais dégâts présenter émission donc na makambo. Sikoyo émission nga na baquestion mo fena tuna bino ya suka, bana ma ya l'aise. Soki lelo, ah, tozonga na yo. So lelo babi totangela bino, boyebisa biso des musiciens congolais d'abord oyo baosala mosala bango mabe, oyo pa yo omonake aosango mabe neti yo mpenza eza nani? Deux musiciens ya liboso nanu wana, yo no moto otuni deux musiciens oyo basala mosala mabe, oyo bazalaka jaloux vers baninga. Tantine Eveline azalaka na Bovan. Tantine Eveline te, sele oyo atika da musique, ye tokotangi te, ya koma da vétéran na masolo ya musique. Tantine Eveline oyo azalaka na Bovan, voisin ya Eveline Petite. Nani, faut ça clair. Mais tantine Eveline aza ata otanga bakombo na bango te. Tantine Ofula. Eveline, na fula ye. Ya mibale na kozwa waza monoko monene su boye, soki Fabolo, soki fa nani yango, soki nani, nayeba mpe nakomona bien te. Mwana Matete, mwana Matete, élève Edingwe. Basala mosala na ye bien te. Na côté na yo, bachroniqueur ni ya mibali oyo basala mosala na ye bien, mibale kaka, mpo ya basi mibale. Bon, ndenge ye alobaki, ngai alobi Muna Mondonge, mpo wana peti na ngai, nayebi makambo nyonso nde tosala na ye. Ya mibale, Ken Piana wana, tonton Pianos, makambo don na miniti oyo moto akangi internet lokwa ye aza te. Tozala mpenza logique, tosolola bien, ozo comprendre, tolongola no complexe partout. Biso osala baémission, Ken Piana aosala makambo ya minene, nayebi so. Sikoyo nde omoni bamuna bao baye sikoyo mpo na lisu ya bamakambo wana, bango nde bazolanda bango, ozo comprendre? Oh, ya Faut ozala basi. clair. Ya basi, bon, ya liboso no eza yo, ya mibale maanike, ocomprendre? Merci, merci beaucoup. C'est déjà la fin de cette émission. Je dis merci, merci, fidèle internet. Oh, beaucoup, bo, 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 s'abonner, ba misuku baza ko s'abonner kaka sikoyo juste parce que makambo eza nde na Congo France, ba dédicace na yo. Bon, nga vraiment ba dédicace ya liboso no na banda na vie na ngai Chiba Chibambalo na Paris, vie na biso Boboka Kese, Soule Kauka, Edi Badiata, motema ya Nana Boduga. So toye kota Belgique, Alain Dynamo, vie moi zana mikolo Alain Dynamo, la Cortis na biso, faut boire kaka vie wana Alain Dynamo asimbi bena bela na façon moko. Major Abilele, Serge Nzanzala, Fanny Bongende, Mama Lupangu, Malolo, Loris la Congo Lia. Donc wana bena ba mère oyo batikaka bana na bango te. O comprendre? Ba mère pas force na ba mère na yo eza te ke no mutu moko boye, ba mama balingaka te, ba papa balingaka yo te, mama ebele ebele. So totali totali koto totali koto Allemagne. Masanga moko aza na Birman Iluka Rigo Iluka. Donc makambo mpona mpena mingimingi oyo amoni tolobi etouche eya monoko ebetaka libaku, ameka kolimbisa biso. Numéro ya contact ndenge ezalaka: plus 243 00, code ya mboka ya Willy Musheni, 084 056 79 68 à la fin. Je répète encore: 084 056 79 68 à la fin. Merci de ton côté. Opesa biso na programme ya groupe, masolo ya disque eza ndenge nini, puis badédicace na yo. Bon, disque ezobima, disque ebima lokwa donc to ba jeudi, jeudi na pokwa, mpo tosisa clip lobi na 6 heures ya générique. Reima robi ofasa plaisir mpo boza na eloko. Maloba te aleve omoni babeti-beti na bango, barumba babeti-beti makambo te, ake kiyupie kiyupie. Oyebi ke to tobimisaka Droit Chemin na 2006, yana na disque moko te beta ya biso na barumba. Oyebi te yango so Mobutu azongi sikoyo na kanda wana tema bato balobi lobi to kala mingi te awa barumba kongolia oyo nayebisaki yo keno mpo osala banzembo lokwa oyo nga nayokaki na studio, fo ozalaka magicien. Magicien, oui, continue. Yango omoni sikoyo toloba ye po pour le moment toza eloko tobina te, ozo comprendre? Bapo français, disque oyo mpo eza beti ya français, ezo koambrie bato nayebi so, surtout ta neti na bakaluka kuna, bato bayebi na bao français te, bosani bazomona ndeni ya obina disque wana te, ozo comprendre? Yango omoni sikoyo mpo eza obi te, à partir ya jeudi faut c'est générique na deux chambres moko, il faut ebanda mpo babiloko nyonso oyo batieli bato na TV lokola tota tolembi déjà nini babenga novelas, tolembi yango, totalaka novelas. Novelas eloko ya malonga te, bato babina novelas eza film, bino bomemi lokola générique. Badédicace na yo vite fait. Bon, merci. Ya liboso mpenza na osalue na major ya bilamba Serge Nzanzala. En tout cas plaisir ya trop na mamu nyonso oyo osala, mais bilamba oyo oyebisa biso mpo talaka nde eza boye, tobanda baclip, il faut tosala. Donc yo oyebi, faut changement ezalaka, sala biso plaisir. Oyebi toujours toza na bana, mamu nyonso ezali ingénieur, sala mamu nyonso oyo oyebi mpo yo nde mokonzi ya bilamba nyonso. Na obwaka lisusu mutu te, na obwaka kaka yo moko, major ya bilamba Fani Bongendi, mama Lupangu. En tout cas esala biso plaisir, yo atotindeli biso eloko te, mais bandeko na yo basalaka jour ya oncle ya ve ya oncle na bino ve bigase ya dei na basalaki mwa geste moko boye, ozo comprendre? Esalaki biso bien. Mama Lupangu, kolemba te, ezalaka nde osololaka bongo. Ok. Bon, la cortiste ngai nabakisa kaka ve nanga Maurice Chief Noir, ve nanga mpena Maurice Chief Noir, motema ya Lora, chou chou comme chouchou. Donc bambote ebele vraiment. Donc oyo to wana mposa bana mal à l'aise, numéro deya yango wana. Mais lo mpe su tosenga botalaka mpena baémission, eza te kende okoti no na douche na yo, otiki bongo, okati no émission, fo osisa yango ntina suka mpo na pena bavi na biso, bavi ndenge ekotaka wana. Ve Didi mpena afutaka mpe bato ne bien mpe ve Didi, talaka na biso Didi Kikumba, Congo France. Donc kitoko to tobetela sete yango wana, esala biso bien. Toza na match ti le 15 awa, so osali biso mwa je moko boye ve, esala biso bien mpo biso to biso nde eza boye, toboma nzoto mpona makambo na yo ya baémission na yo. Merci. Ah, d'accord. Balobi Kalate Barossa la clip, le message passé. Merci, merci d'être branché na www.congo France. Moi, Nacordis Moukana, j'avais le réel plaisir de vous annoncer cette émission. Je ne peux pas finir cette tranche sans dire merci et bonjour à Fabrice Bongo depuis les ISA Moutounana Toswa Naramakasi, à mon homme formateur par excellence, la seule personne qui me comprend. Je ne peux pas finir encore cette émission sans dire merci, merci à la maison Ngadi. Babi maison Ngadi na quartier 2, juste en face ya terrain Mangobo, maison Ngadi. Merci beaucoup l'espace au London Flex oyo epesaka biso espace tosala bémission boto yambaka bato na confort ya boye. Merci encore une fois Muna, mon formateur na bande lisusu, y a pas deux comme toi, la seule personne qui me comprend na makambo oyo, oyo azazwa ataka vraiment temps na ye mpona kolakisa ngai. Babi boss Diglo Diglo, y a pas deux comme toi, ta na bengo na 0 R juste 05 0 R 1 minute, oza na liboso ya ndako mpona kotambusa ngai, ezalaka kaka wana nde mona atambolaka na ye. Maison Ngadi na bande lisusu apesa batelefone ya bien, baécouteur, baadaptateur, baordinateur, juste eka na quartier 2 en face na terrain Mangobo wana ya Mambenga plutôt, omona maison Ngandi ya Mbamba. Je vous aime plus. Merci, merci de vous abonner encore plus www.congo France Télévision, boss José Didi Dipo. Nako boss santé ba partenaire na biso, Amis un prince à Lyon, gaz na gaz, babi ba partenaire na biso. Tobeta na lisolo yango, tocontinue todécouvrir na biso na bino ensemble. Moi, j'insiste toujours, continuez de vous abonner massivement sur www.congofrance.com. Vous ne serez jamais déçus. Bah, merci, à la prochaine. Congo France. Biso na bango, bango na biso, biso na bango ekara molai. France.com, site ya solo, masolo ya danger, masolo ya kitoko. congofrance.com.